Batata, bamama, bandeko, bozwi ntango ya kolanda nga, Papa Nzuzi Nkoya Nikingombi. Tozali vraiment na mawa mingi, famille ya biso Bangunza, mpo toperdre grand Ngunza Ne Mwanda Nsemi, guerrier oyo aozaki kolakisa bonzambe mpe kotelemela bayeba politike. Yango wana ngai, Papa Nzuzi Nkoya, na lingomba na biso ya KTVL Kintwaliki Antimaki ya Bavelela, toye kopesa bacondoléance na famille spirituelle ya Bangunza nyonso oyo bakumisaka Nzambe ya Mpungu, Nzambe na biso, mpe toye kopesa bacondoléance na famille biologique ya Ne Mwanda Nsemi mpe na BDK nyonso, ndenge Ne Mwanda Nsemi atiki biso. Azali grand frère, yaya, papa oyo toye kokuta na terrain, abandaki mosala liboso na biso nyonso. Boyebi makambo asali, boyebi makambo nini ye asali mpo na intérêt ya Baafricain, ya Bacongolais, ya bato nyonso. Azalaki mama na guerrier, atelemisaki mosala oyo esalaki Bangunza, kobanda na tata Simon Kimbangu, mama Kimpavita, papa Mpadi, André Machua, Nembianda Ngunga, Bangunza ndenge na ndenge. Yango topesi matondo mingi. Nzambe ya Mpungu ayamba molimo ya Ne Mwanda Nsemi na kimia, mpe molimo wana ekei te, eya koservir biso na bitumba oyo biso bana na ye totikali nango mpona kosala. Me biso Bakongo tokundaka mutu na Kisasa te, tokundaka mutu na village. Toboyi bokundela biso Ne Mwanda Nsemi na Kisasa. Baya politike, bozoyoka gouvernement, Mwanda Nsemi ifo azonga na bamanianga, esika puissance ya Kongo ezali. Biso bakundaka biso na Kisasa te. Ntango bazokunda bino na Kisasa, boza koperdre bavaleur ya bato na bino. Yango nazongisi matondo, matondo na bino nyonso bolandi ngai. Tika nguya Ne Mwanda Nsemi ezala na biso, eprotéger biso. Tokolela yo ntango nyonso, oza na mémoire na biso, Ne Mwanda Nsemi. Nasilisi boye na nkombo ya Nzambe ya Mpungu. Ingeta, ingeta, ibobo.